Nga moko kutu nanu esala nga pasi kaka po bakotisi ye na ba betise oyo comprendre boso sikoyo na biso nzambe atinda nga na keteya bato na balabala bino boloba nini po moto abela liboma ayebi te place abanda kotambola nayebi place lobaki makambo wana bango baza bango nde baya bandoki mpo nga mama baba nayebi yango te comprendre te ese nga nakota na famille ya bato nakelia famille ata kuta yango na ndoki fa kota na famille na bino ebana no ndenge nini ngai oyi makambo kutu na oloba oyo ezaka bato ya mitema mabe bandoki batika mwana bato ya mwasi avanda kupa lelo esanga mpasi atokufela lelo esanga surtout nga monga mo kutu to ntango osambelaka te eh, sikoyo soki mpe nga mpe babisi nga mpe nzambe na ngai esanga kolanda mikael nkombo na ngaka mikael mikael mpo avant napambola yo mikael keetambola keetambola nzela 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 obelia matiti mpo natala ozaza mwana na ngai nasali yango sikoyo mimi obengi yango kisi. Merci beaucoup. Kin Elengi TV yango nde makambo. Yannick Wenge yo nde makambo. Yeah, salut fidèles téléspectateurs, vous qui êtes en train de nous suivre partout dans le monde, c'est 3W Kin Elengi Télévision. Toyebisaki bino tokoya tokozonga lisusu bomonaki première image deuxième image yango avec Power Lomama Nzeta Mbila ya kotelema. Salut Nzeta Mbila. Salut masala nga Azuma boni. Boni yo. Salaka yo tema bonga molayi yo mokuse. Eh boye nde bien ponga alingi ya kotelema yo oza Nzeta Mbila. Yoka kingo pasi te. Bino kozala kaka boye. Nzeta Mbila boni. T'es à l'aise Nzambe asungi naza bien. Nzambe asungi oza très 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 bien. T'es très bien venu na biso ba très bien venu na Nayebi ko nini nakoloba te. Nzambe asungi par rapport ya message ndenge elekaki ya ba video na yo ya makambo ezalaki nzeta mbila be liboma nzeta mbila boye nzeta mbila boye mais enfin nzeta mbila aza toujours en forme. Ah babi na be liboma ah bongo est ce que na moto abela liboma ayebi place abanda kotambola pe bato oyo balobi nga na be liboma ba image wana ti Place nazalaki na Before View, kota ba Boom Gate, kota ba Boma na nga, kota na nga kuna. Siko bato wana bazalaki wapi ta ba ta ba filmer nga, pourquoi te bayaki bakanga ta nga, ba aider nga. Ah ndeko na biso be liboma, to mema na hôpital mais bango bazui temps ya filmer nga. Pe bazalaki heure wana heure nini nini, pe bando sala nini place nga nabelaki liboma po ba filmer nga. Eza ki motema mabe eza ya ba congolais. Mais motema mabe te eza ya ba yo ba ba pacte oyo osinaka na mwasi na yo ke Pamela boye boye Pamela atiki yo Pamela akeyi bague elimwa nde yango esalaki yo bongo. Ah Pamela atiki nga abatika Pamela batu avanda ko Pamela batu ayebi kisi te mwana batu nayebi kisi te mwana mama Marthe mama Marthe napesi yo mbote nzambe azala na oyebi atukufela papa atukufela leki na ye ya mwasi. Leki na ya mwasi akufa yo moto oliaki otindaki robe ya mariage après mariage nde aye okufa. Ah, bato balobaki makambo wana bango baza bango nde baya bandoki mpo nga mama baba nayebi yango te comprendre te ese nga nakota na famille ya bato nakelia famille ata kutu yango na ndoki fa kota na famille na bino ebana no ndenge nini ngai oyi makambo kutu na oloba oyo ezaka bato ya mitema mabe bandoki batika mwana bato ya mwasi avanda kupa lelo esala nga mpasi atokufela lelo esala nga surtout nga monga mo kutu nga mo kutu nanu esala nga mpasi kaka mpo bakotisi ye na babetise oyo comprendre boso sikoyo na biso nzambe atinda nga na keteya bato na balabala bino boloba nini mpo moto abela liboma ayebi te place abanda kotambola nayebi place tunga na nda okende nzambe apesa nga na keteya bato ti te mpo na événement na yo ekitisi bato bato ya mbongo bato nyonso ya Afrique du Sud bayebi ke ba prêtre nyonso bala bango bato ya kisi te oh, oh, kisi kisi nga nayebi oyo nga nayeba ata na botama nayebi kisi ezalaka panado ezalaka discipline ezalaka nini bengo nini na monoko na bino panado paracetamol okisi eza nini ok yo osambelaka ti kosambela ezalaka kisi ya bonzambe te kisi ya bonzambe kisi nanga eza jésus christ yo fukamaka te to ntango osambelaka te eh, sikoyo soki mpe nga mpe babisi nga mpe nzambe na ngai esanga kolanda mikael nkombo na ngaka mikael mikael mpo avant napambola yo mikael keetambola keetambola nzela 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 obelia matiti mpo natala ozaza mwana na ngai nasali yango sikoyo mimi obengi yango kisi. Merci beaucoup. Liboma. Merci beaucoup Nzeta Mbila Paulo mama yo Angèle akota déjà Paulo mama vraiment euh, na bandeko nyonso oyo bazalaki na yo bamasa na yo Harry Dikaumbo azalaki na yo Angèle Lwamba bandeko nyonso ba Mohamed Moleka ba Joe Modango bamasa na yo batikaki yo te bazali na mwa message te mpesi masa ah toza chez Angèle hein? Eza lokola kije me na biso mubi asololaka bien Angèle Lwamba na vandi na nga ba masa to chile to solola te ba masa na nga ba patron kombo balobeka na kombo ya salite kombo ya kala masa ferrier ba masa na ba ferrier te ba businessmen to ba businessmen masa na nga ba businessmen ba Jomo Dango eh. Numéro 1 Aridi Kaongo désormais Sid Boy ve na nga Aridi na toujours for the love mais aza na nga tina suka na tiki nga te o comprendre toza na ye na kina ba masa na nga Aridi na masa na nga héritier FCC tozalaka na ye toujours aza na nga na ba prière na nga ye po mikolo na mi FCC nde nganga na yo ye moto asimbaka nyonso à part mère Pamela héritier mini te héritier mingi aza aza mwana oyo nga nabotaki nalingaki trop na motema. Ah, bamasa na nga balelanga trop, bamasa mo nafungola bango motema, nafungola jeu mpe bajeune mpo naza premier jeune oyo na jobu afungola jeu, naza premier parce que ntango boyoki likambo oyo mpo na ndeko na bino fo ofungola nga mpe mitema ti. Merci beaucoup vraiment, félicitations vraiment. Nasepeli makasi. Talaka Paulo mama Nzeta Mbila, mère Angèle babi yo mama mosangisi Nzeta Mbila, ndenge pa abelaki yo moto ndimaki ke koya azala pa na yo avanda ta Nzambe aye kovisite ye, ta Nzambe aye kovisite nzete. Ya kaka nde alobi wana, yes, ya nga nde Angèle Omba en personne nde ngai. Yes. Ko message nini okopesa na bato balobaki lobaki, bakritikaki, bafingaki, mais yo ndimaki ke ntango Nzambe aye kovisite Nzeta Mbila, ozwa ye otie na ndako na yo? Te, eza te ke nazwi ye, aza master na nga, bazalaka bamaster na nga. Bango nyonso baa bamaster na nga. Soki ayaki, ayebi ke ayaki pa, soki ayaki, ayebi ke ayaki pa sister na bango, master na bango, nazalaka na bango. Ozo comprendre nga, Angèle Wamba, nazalaka nde na bango. Akokende pa mutu mosusu te parce que bokritike ye, mais ayebi ke naye pa master na nga po tobongisa makambo na biso. Aza wana, aza kimia, makambo nyonso aza kimia. Mpona bato balobaki lobaki, botika kolobaloba na bokotanga bako, yes, na bokotanga bakombo na bino, botika mpe bakombo ya bato, botika kombo. Aridi asali bino eloko te, aza innocent. Motu moko asali bino eloko aza te, ye moko aza responsable ya makambo na ye. Alors botika kotanga o kombo ya tel, o kombo ya Ridi, o kombo ya Pamela, o kombo ya bana Lobeka, o kombo ya nani. Botika kotanga kombo ya bato. Ye moko aza na en personne, akoloba ye moko, alobi mpe makambo na ye ye moko. Ah, merci beaucoup frère Mike. Tomoni Bible mpe eza wana. Frère Mike babi, frère Mike babi, oh, babi vraiment, frère Mike mikolo babi vraiment, Angèle vraiment olingo opeleka. Te, bongo mpona osombela mwana mwasi mwasi mo motema malamu lokola mama ota naza ne lokola aremplace mama na nga ani comprendre mwasi moko bena boye atianga à l'aise. Sikoyo te soki na Nzambe abeni nga mpo nini beni bato oka ba Angèle. Ah, merci beaucoup vraiment, tokomi na suka vraiment. Angèle Manzeta Mila confirme. Nalobi nalobi mais ekomaki motema mabe. Nzambe apesi yo mpo Nzambe asalaka tu, Nzambe asalaka kaka na Nzambe asalaka kaka na nsima kaka ya bato. Comprendre, esenga mpe oleka baplace mosusu boye, ota mpe banani balingaka yo. Oyebi niveau bato oyo ya mitema mabe basepelaki, oyebi wani basepelaki, oyebi po wani ta mosusu olekaka bango, mais sali mwana mbongo tali mwana molai, sali mwana molai tali mwana beauté. Otambolaka na kar no libandi polele, baomonoka mika yo. Nga na via bango tobandi bavia nga yango moni basali bapropagande mabe, bavideo moko mabe basanga na banzembo na taka mwana moko be aningisi jobu, naningisi Congo, naningisi jobu. Afrique na Europe, partout. Baolobela ngai sikoyo, mais Angèle bondima ngai te, nazalaka star bomoni. Nzeta Mbila pafula ya, merci beaucoup. To mbote apesa dédicace ya suka, dédicace ya Ridi Kaumbo, Pamela, botika Pamela, Pamela Bomasi, mama pawa toujours ya ngai ya motema forever. Oza no innocente mama, oyebi na eloko te, kokipe bango te. Moso otya bango ka lokwa ofula bango, beta bango litutu opane mama pawa, kofula bango ku te. Moso likambo moninga babi na ngai nabeyi liboma, nasimbi kisi na otambola kutu na yovi luku wana mpo nayebi nanga kutu ndako nganga te, nayebi nanga mpe eloko moko te. So nabanga bata mokili mpo ya nini? Ocomprendre, kofula bango ku te, ata bango litutu. Mama, zala na l'aise, Nzambe apesi okimia na motema, eza mopepe oleka mwana bato. Sikoyo lelo boye chance kaka mpo nakangela lopango, boso nakangela lopango te. Sikoyo toboyani, mobali mosu akobala, akobanga kobala ye, alobi o aza mwasi bakisi, akoma sirène, abesa mbani mo liboma, atuli mbaa moko te, naobaleka mbaa moko. Merci beaucoup mama Pawa. Babi o balombala moko mwa baremerciement kaka mwa babanga nde ezalaka. Ok, nazo remercier na mobali na nga Jansi Okoko Longa, aza vraiment très gentil envers nga, yes. Et puis azalaka na nga bien, nazala na bacamarade na nga ya, na remercier mpe bacamarade na nga bana Lobeka bafereux, na remercier mpe bavie na nga baalain vidéo, na remercier Ari Dikaombo. C'est désormais. Désormais oyo atiki te. Oyo azocontinue kaka nano esili te. Aridi nano esili te, nkombo no yango napesi yo nano esili te. Ok na Aridi Kaumba komi nano esili te, Pawa Loma. Ouais, hey, wana vena yanga, wana vena yanga bo naza enfant chéri na ye. Wana vena yanga ya batongo vena azwaka nga loka nde azwaka masa na biso ata kufa Patrick comprendre ye. Wana vena yanga, wana vena yanga azalaki na nga ti suka ti na esi bonga neti nga nga neti okabwana ndeni bobandi na ndeni bo ah Patrick leki na yo akufa. Eh, comprendre wana ve aza kutu ayaka mingi te, ayaka mingi te, aye nanga clé nanga Mercedes asa okokumba te, fo bakumba na bi ah mais kumba mpona kota nano wana bamoni nga na be bayi mwana ngo oyo mwana ngo liboma ngo eza ya solo mpe eza ya solo te. Oyo moso natama na nzela sikoyo moso otala tala bato baotala nga mwana ngo obana bambangu te ya moto abela liboma ayebaka te place nini aosala mama nini aosala te. Ngai nayebi mama nini ngai naosala. Eza bato mosusu boye bamoni ngai ntanso na nzela na telemi na boso na bino nabi kaka te. Bonso nga Nzambe na ngai esianga jour wana tike etambola banzela wana sacrifice po emo mpe motoki mpe sala mpe tozwa comprendre so basengaki etambola makolo mpo ozwa na tambola makolo. Bato mosusu azaka baofilme nga mpo baya nango ayovi peti wana balekisi bamasa babeti bango bafilme. Mama boleka beti bango bafimbu, mojongo danga beti bango mafu, FCS abeti bango bafilme. Songa nde na clôturer sikoyo wana ya suka bu match esili mbala moko. Mama balobaka bakipede yango kaka tondimi yango mpe mbala moko. Ya, merci beaucoup, c'était Nzeta Mbila Power. Bomoni ndenge tosololi na ye, tozalaki na ye. Merci beaucoup na bandeko nyonso balandaka biso. Merci beaucoup na Aridi, hein, mais c'est désormais Aridi Kaombo, Mohamed de Moleka, le seigneur de la ville. Mohamed de Moleka motema ya mère na biso Charity. Hein, Charity Moleka. Asukisi bango mitema yango bakomi bilobalo, bakomi tokomi bapede oyo bakomi baboyeboye ah bon eleki. Te, eza nini, nyonso ezalaka na ta nango. Ni alobi nyonso eza na mopepe na bave basama badanger. Biso bave bave mo baza baidole, bave mo baza baicone to ah ve matama wana odi mo ya kandanga na vie ah vie oyo un jour nasomba audio. So bapeti bavia bino bakomozwa bofungola mitema, bobwaka bafleur po so bango te. Biso so bango pe te, biso tonga tozala pe te. Jamais biso tokosala concurrence na bango na vie po tokuta bango comprendre. Mwa moke abeta na bakolo babinaka, mais keba na mokolo mpo akotriko anytime. Respect na bango, mais bango mpe bazala na mwa bapeti mpo bapeti baoya na bamoto na bango, eza na makambo na bango. Ekoma te so peti apeyaki kaka bapeti ya bapede ese oza preuve na kipede yango yo. Pede na Ndoki ayeba ndoki ye moko. So nga apede mpo tanso apede mpe nga na apede mpo nga nakoyeba te mwa aza pede bageste ani oyeba nga na apede comprendre. Merci beaucoup vraiment. Yeah, merci beaucoup. Restez toujours branchés sur Kin Elengi Télévision. Vous ne serez pas déçus. On se retrouve à la prochaine. Bye bye.